batata na bamama beto kikubanda kilokole beto ya sukayai kilokole beto kele jeudi 4 février 2021 na nkumbu ya tata ya mwana na ya mpeve ya longo ina beto kikutelama. L'Éternel règne, il est revêtu de majesté, l'Éternel est revêtu, il est saint de force. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle point. Ton trône est établi dès le temps ancien, tu existes de toute éternité. Inambetke kuzaba konsika beto na kuimbila konsiki ntwadi numéro 22 ba oba koko kana kotelema okotelema soko kogite koteka kozali ozali kofongola kontika tokoyemba kontika kintwadi 22. Tukembelela nzambi kuzulwe vandanga o mfumo eto wampwena mwaonse yalanga kavange ntiye zulu wangolo kwa zito tukembelela zambi wa ukatu tukembelela zambi ozolanga kampe akayika eto andi okuto banza katuma maisu Kristo kapwa mukumacheto tukembelela zambi wa ukatu o tukembelela zambi mambo te banga kwantima vele lampe kazola mambiko entima eto myambi iande usokolane tukembelela zambi wa ukatu o tukembelela zambi tuzolanga kampe imuna nzile zolo tuzolo kwende enzambe tata kundi kuzolo tonata tukembelela zambi wa ukatu zole beto ke kuvwanda beto ke kusambila kembo na masika na buzitu kuvewa nange nzambi na ke kusuka kave nange nzambi na ke mbatukulu ke nsukunuve nange nzambi na mekuzola beto mekubikila beto ntangu ya mutindu ya. Pourquoi Yahvé notre Dieu n'est pas t'adorer? Pourquoi ne pas te louer? Et donc tu nous as permis ce temps soit magnifié. À cela Yahvé notre Dieu, nous nous agenouillons devant ta sainte majesté. Samuna kulomba lemvo nzambe tika ete na ndembe oyo olimisa bampate na yo osokola biso na makila na mwana Yesu Kristo pour que tozalisa mapembe na sima ya kosokola nzambe zwa ebonga liboso pe ya suka yali yangani oyo atongo nzambe kamba pe loba na kombo na yo nzambe tosili kobondela ngei mfumu eto nzambe eto ufweni mutambula nkembo yenzitusu yelulendo kadinge ye wasema bya byonsono mudiambu dia luzolo lwako byakala ye byasemwa. Amen. Amen. Toyebi que chaque sanza toyalaka na maloba na nzambe oyo ekangisaka sanza. Donc sanza oyo ya février 2021 tozali na malobato verset biblique ya moi nina kele na Esaïe 44:8 44:8 Esaïe. Donc Yesaya kikapu ya makumi iya na iya kibuku ya na Esaïe 44:8. N'ayez pas peur et ne tremblez pas. N'étais-je pas dès longtemps annoncé et déclaré?
vous êtes mes témoins. Y a-t-il un autre Dieu que moi? Il n'y a pas d'autre rocher. Je ne connais point. Amen. Nina maloba oto sikotanga losambo oto sali tozali kotobela koya kamalamu na biso nyonso ozala kuna na Europa, ozala kuna na Oceani, ozala kuna na Asia, ozala kuna na Afrika, ozala na Amerika bisika nyonso oto zali lokola tosili koyeba biso nyonso bana na tata ni wana tolobi na lingoma na Nzambe bana na Nzambe mbote na biso mbote lisuswe tolobi na biso tika etoto ya kana biso ma tika ete tata Nzambe biso pe asale la biso vraiment akoba ko sale la biso ya koleka to yaka malamu na sepeli ko salela mombikisi na esengo na mi pesi mombimbana kamata mana oyo sopona yo batela kangai na mabe nangoluna kamata mata nang yonso pona ezali ayo yawe batela na mabe nangoluna yo ona kobangali susu amikakatano nazielike amone nene katinako kamata tamotemana oyo soponayo batela kangai na mabe nangolunayo ngana lingi yo nkolo nanga eta ingeyo komisinga ngana lingi yo nkolo nanga itala ingeyo komi ndeko nanga ndeko nanga tala ndenge nakoma ndeko nanga ndeko nanga tala ndenge nakoma ngana poniyo nkolo nanga tala ndenge komisinga ngana poniyo nkolo nanga tala ndenge ko ndeko nanga tala ndenge nakoma ndeko nanga ndeko nanga tala ndenge nakoma batata na bamama lokola tosili koyeba tozali na mama likambo oyo tozali kolanda poso mobimba esili koloba na biso boye les signes du retour de Christ pour une jeunesse avertie. Les signes du retour de Christ pour une jeunesse avertie. Bilembo ya bozongi na Kristo liboso po na bilenge oyo sengeli ubiake bilenge oyo basili nde tokokoloba nde bazali ya kolamuka to bazali kokota na nzela ya bolamuki bidimbu ya mvutukulu ya Yesu Kristo samona kintwena ya kulwenga samona kintwena ya kulwenga wana ni mama likambo oyo tozali nango tokosenga na mama longi abonde la liboso te yoka maloba na Nzambe o basili kopesa biso na tonga lelo ni oyo ezali na mokanda ya 2 Pierre au chapitre 3 le verset 1 jusqu'au verset 9. Bondela tambula matondo iname kukatuka na matima beto ya Nzambe samu na kilungu ya ntelu iname kupesa katika na beto ngeme kupesa beto ngolo ya Nzambe ya kuyonzama na kisika yange oni kuna ya Nzambe sukubika mosi katikati na beto samu chintangu mekulunga ina bituzula kwa mambo yange mambo inakele moyo mambo inakele kejika Nzambe ya lulendo sikuza monikisa lulendo yange Yesu Kristo na kilokola yai
kuiza ngemo sizonza samu chitibundu nekuyonza mayimeni na kuwa mambo yange omba tukuna mtukuni avenzambi ngemo situadisa samu chinke muna masika ya kufutuka yange bieka betu na kejika samu chimambo ngekele kejika na mkumbo ya Yesu Kristo inakele mvuluzi ya makanda nyoso betuwe kulomba mtindwina. Amen. Amen. 2 Pierre 3, 1 à 9. Oyo to taliango tikete to tanga na kombo na tata nzambe. Voici déjà bien-aimé la seconde lettre que je vous ai écrite. Dans l'une et dans l'autre, j'ai cherché à éveiller par les avertissements votre saine intelligence, afin que vous vous souvenez des choses annoncées d'avance par les saints prophètes et du commandement du Seigneur et Sauveur enseigné par vos apôtres. Sachez avant tout que dans le dernier jour, il viendra des moqueurs avec leur raillerie et marchant selon leur propre convoitise. Ils disent, où est la promesse de son avènement? Car depuis que les pères sont morts, tout demeure comme dès le commencement de la création. Ils veulent ignorer, en effet, que des cieux existèrent autrefois par la parole de Dieu, ainsi qu'une terre tirée dans l'eau est formée au moyen de l'eau, et que par ces choses le monde d'alors périt, submergé par l'eau, mais par la même parole, les cieux et la terre d'à présent sont gardés et réservés pour le feu, pour le jour du jugement et de la ruine des hommes impies. Mais il est une chose bien-aimée que vous ne devez pas ignorer, c'est que devant le Seigneur, un jour est comme 1000 ans, et 1000 ans sont comme un jour. Le Seigneur ne tarde pas l'accomplissement de la promesse, comme quelques-uns le croient, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tout arrive à la repentance. Amen. Bénis ta parole, car tu es un Dieu qui nous bénit. Amen. Les signes du retour de Christ pour une jeunesse avertie, otokokoloba bilenge oyo nde basili koloba ezangelubiake bilembo oyo bilenge oyo nde basili kokota na elembo otokokoloba nde ya bolamuki nde mama likambo oyo tozali koyekola to balobaki na biso banda lendi ti mokolo ya lelo batata na bamama betolenda kutuba une jeunesse avertie. C'est une jeunesse qui est ancrée dans la parole de Dieu, qui garde la parole de Dieu, qui garde et pratique la parole de Dieu. C'est une jeunesse avertie. Nina batata na mama betume longoka depuis lundi tiki lokola ya mambu ya betume kuisa tanga yake na kunipetelo Pierre muntu kena kuzonza na mambu ya. C'est l'apôtre Pierre qui est en train d'avertir le peuple de Dieu en général, les chrétiens en général. Oyo kaka balobinde oyo azali kotia elike na Yesu Kristo lokola nde ye asalaki remarque. Nous pouvons dire quelque part que ye asalaki lokola remarque nina yande kena kulonse dia ka noti ya nzole samuna kubambula moyo samuna ku réveiller noti yantete. C'était avec l'objectif de réveiller la conscience des chrétiens. Et donc pour la seconde fois il écrit encore pour réveiller la conscience des chrétiens, pour réveiller la conscience de ceux
ceux qui sont en train d'attendre le retour de Jésus, bayina kena kuvingila mvutukulu ya Yesu Kristo na kuvumbula dia kama yindu ya bao. Et donc nous avons, c'est-à-dire ce thème ou bien que cette parole ne concerne pas que la jeunesse, mais ça nous concerne nous tous en tant que jeunes, en tant que chrétiens, tel que tu es, nous devrons, c'est-à-dire nous sommes impliqués na kata diambu ya na kata temi ya mutindu bilembo oyo kogomona basina oyo kogomona na basina pona kozonga bozongi ya Yesu Kristo na bilenge oyo ndeto lingomba oyo koti na kati ya likambo oyo ya c'est-à-dire likambo ezali komela biso tozala nde averti nina petelo kena kutuma na bao ina nimesonika nina kubambula bao moyo na kuzabisa kona ntango ke kuisa na ntango na beno pamuka ve bokomona bato oyo batiolaka bato oyo be bakogotiola nde bato oyo nde tolobaka nde batiolaka babantu na kena bamokeri babantu na lenda kuseka babantu na mutino betu mekuzabila kaka bamoker mutino le puissant ma anke na kuzabisa beto yake sadiri kese na mutina ke vuandaka kintwale na bamoker ve et donc ntango ke kuisa bamoker ke telama na bamokeri ya ba na barali ya ba bakeseka betu me bambuka mo dans cette parole mambo ina kulutaka likambo oyo lekaki na tango ya Noé tango avano kotonga arche nomba o bazala kuna nde bazali ko seka bamosusu be balobaki bayakaka tubaka yani ya ikape na 500 yani le na manqué au moins 100 francs ye oyo c'est sûr et certain Noé n'est plus normal mais quelle est l'eau qui va arriver même là où il est pour construire l'arche que inzake ku diama bikaba mambo yange donc bavanda seka bavanda tuba mbei na balenda tuba et donc na ntangu ina bakena kuzongila na ntangu ina kena kuisa babantu ya mutindi na ke kuvanda babantu ya mutindi ina ke kuvanda na yani kena kubambula beto moyo petelo kena kutuba attention mutindi balenda vuanda bake vuanda babantu ina ke kusala mutindi bakena ku ignore babantu ina ke mutindo bakena kutala dia kankindi tali ku négliger mambo ya mutinda na koloba même mais yango ekokoma mokolo nini obozali koloba que retour ya Yesu Kristo obozali koloba nde jugement obozali koloba nde Yesu akozonga mais yango ezali wapi parce que ba oyo balobaki ba oyo ba prophétiser ke yango ba koko na biso ba oyo balobaki na biso bango nyonso basilaki ko kufa ba unyonso mais suka kana kufa mais avènement yango ke kuvana wapi ki lumbu ils vont ignorer que ya uke ku vangama na bame kuzima na mutindo inza kudiamaka na masa mutindo inza ina ntanga me kudiama na masa mutindo petelo kina kulakisa kina kuzonza c'est la manière même manière aussi mutindo nzambi na ntango na ke kukwisa ke munkwambi ke kutelama nzambi ke kubebisa kutula na ti et donc betu me kuzama nyonso mutindo petelo kina kuzabisa betu yao awa et donc ça doit nous attirer l'attention de ne pas ignorer, c'est-à-dire le retour de Jésus. Jésus viendra, Jésus, tel qu'on voulait ignorer dans le temps de Noé, on voulait ignorer qu'il y aura déluge. Et donc dans notre temps, l'apôtre Pierre plutôt nous ramène à ne pas ignorer, c'est-à-dire la venue de Messie, le retour de Jésus. Beto ignorer ya vemutino abantu na ntabeto bamuga si yani diamisaka mbanza na massa et donc il peut le faire par le feu et l'impie ina nyonso ke kuvana détruire ba ke kukanga yani na kati mutini be mekuzaba ba ina nyonso ke kusalila makeri kave ba ke kukwena na bilungu ya tia et donc ça se fera. Nous devrons le comprendre que Dieu c'est celui qui accomplit ses promesses. Dieu accomplit ses paroles. Mutini yani lungisen ke lungisa ka ba parole yani et donc il a le plein pouvoir na kulungisa pe diambo ina na kwenda conclure l'apôtre Pierre kena kutuba mutinda ntelisa dadanzam kilumu mosike mutindo 1000 ans kilumu mosike mutindo 1000 ans et donc 1000 ans ke mutindo kilumu mosina mission tata anzam mais le Seigneur ne tardera pas d'accomplir ses promesses et donc na katia beto mutindo le verset 9 yani kena kutuba le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement
l'accomplissement de la promesse, comme quelques-uns le croient, mais ils usent de patience envers vous, ne voulons pas qu'aucun périsse, mais voulons que tout arrive à la repentance. Kanasi ya kena kulunguso so mutino kena kutaya yawe. Sali nzambi sola kabeto nyonso beto vuka babantu kuvilula madiela, babantu kuvilula. Et donc yo tango zaliko liaka, tango zaliko tambola, tango zaliko sala en tant que elenge, en tant que moto oya zaliko tia elike na yena Yesu Kristo, yeba que tango wana ekokoma, tango wana n'ignorons pas l'enlèvement de l'église, n'ignorons pas le retour de Jésus. Beto kusimana ve, ina betkena kona kudia, ina betkena kona kusala, ina betkena kona kutelama. Beto zimana ve nkui sulu ya Yesu Kristo, yakele ya ma teleka, yandike kufutuka samuna kuiza kufundisa inza. Beto vuana ve bakento kumi ina vuanaka na buzengi, ina batulaka, beto lela tuba petrole na mindi abao ve. Me beto vuana bantuena bakento kumi tulaka petrole na kati ya mindi abao, ina bakala kumaka na kokila ina. Et donc bana misaka wa mindi abao, na bakotaka na nkembo. Et donc ne soyons pas des insensés, ne soyons pas ceux qui vont ignorer, qui sont en train d'ignorer le retour de Jésus, mais le contraire de là où tu es bien aimé en tant que jeune, en tant que chrétien, en tant que fidèle. Le retour de Jésus est une vérité. Regarde, pour Dieu 1000 ans est une journée, 1000 ans qui nous moukakamose. Et donc si Boubouya Betumekuma na 2000 ans, ça veut dire que yakeka babilumbu sole na sigi ya tata nzambi, na sigi ya tata nzambi 1000 ans kilumu mosi et ya kilumu ya zodanga nzambi yani kena kona tula dia kafime pour que nge butami mbutu na mayinu ya tata nzambi yani zola nge kubeba ve yani zola nge ku nzambe alingi ko yo beba te. Et donc bongola motema, bongola kozala te lokola bato oya Noé, kozala te lokola bato o bakogo ignorer, bakogo zala ba négligent, mais kota na mozindo likamo, kota na mozindo tango zali ko lia, tango zali ko telema, tango zali ko kene, mais bongama pepo na likamo otolobi enlèvement de l'église, na likamo otolobi que retour ya Yesu Kristo obongama pepo na likamo wana pona mateya wana. Oui, tomona kaka miracle te, tomona kaka ndelo biko te, mais tomona peto zala ya kobongama na mi tema maloba oyo. C'est-à-dire l'apôtre Pierre est en train d'annoncer, c'est-à-dire cette parole, c'est pour préparer l'église, c'est pour préparer le corps des chrétiens, c'est pour nous préparer batime beto kuvuana kimbie na tatanza beto vuana ya kusuku katoza la nakata bo peto pour que mokolo wana biso peto kutana na Yesu Kristo toza la nakati ya esengo, toza la nakati ya sengo tikete nzambe apambola liloba oyo yemoko akoba kokotisa biso na mozindo ya likambo. Amen, amen. Tikete na tango oyo to bondela ozalinde mosungi, ozalinde mobateli nzambe nini oyo yo kogosa la te banda na tonga lelo masiya nde osili koloba na biso na maloba na yo lokola petelo tango azali ko avertir ba oyo bazali nde kotia elika na yo biso pe lelo nde liloba etikali ya bango tembe ya biso pona ko avertir biso pour nzambe mokolo wana to sutuka te. Pesa makasi na elenge oyo, pesa makasi na baya yo pour que bakoba ko salela liloba oyo, pesa makasi ya moko na moko nzambe pour que to boma pe ko sala maloba oyo nde mokolo wana to sutuka te. Mais tomona nkembo na yo, tomona nkembo na yo lokolo zali nzambe na nguya na sima ya koyoka maloba na yo nzambe na tonga lelo tozali kopesa bilenge nyonso to kozala de 0 jusqu'à il y avait notre Dieu à 45 ans yo sili koyeba lolenge nini mokilinde ezali ko tepa mokilinde ezali ko malmene bango mais betume yekola bantu na nyonso nzambe bikange tuadisa de 0 jusqu'à 45 ans ngevunga ba samuti inzake na kunata mamambu ya mutinu na mutinu mengeni nsungiki na ntuarisi na sima ya nyonso wana nzambe topesi banzoto na biso na maboko na yo babeli na maboko na yo yo motobikisa kokambaka ndeko wako kamba na komo na Yesu nzambe na nguya na bomoy tosili kobondela. Amen, amen. Ni na ntangu ya ebe tumevutula matondo batata na bamama na beto nyonso
nyonso samuna ndingu munu ina betu mekulakisa na kilokola ya suka e betu kubambuka moyo na l'après-midi betu kele na étude ina betu ke kusala mutini betu mekusaba kilokola ya jeudi betu ke vwandaka na culte na suka na betu ke vwandaka na ntango ya étude to ntango ya kulongo kamambu ya nzambe nzambe azala pe apambola biso nyonso tigete to ya mama pamboli na nkolo tigete ngolu na nzambe oyo kiba ngolu nyonso ekoba kopambola pe kosunga bino banda lelo ti suke kekeli ngoma na nzambe bokende na kati ya kimia na nkolo amen amen matoni mingi nzambe apambola oyo azalaki na bino ni tata longi sita bikumu gavani apole accompagné de mama longi sita vani vraiment basali nyonso ya paroisse mayangi ba pesi bino ba mbote ya koleka journée ezala malamu na biso nyonso merci beaucoup.